Nzambe TV, tout le monde en beauté. Une chaîne qui nous informe, toujours actualité. Chaîne Abanambo. Nga pela wata su wata bebe. Oh, toto. Maombe bandi. Oyebi ye Papi le Prince, bosala yango mabe, me yo bafilmaka oke pa Fere, bino baomosala yango boye ndeni. Ah, ye akoka charge te, toto akoki charge zombana, makoka charge te, toto akoki charge. Nabendai na ya na ye, ye moko nayebi te soki nini yango ezwaki ye mpo na koya voir bavie na oyo basala yo, mpo yo kosala bango te, mpo aucun jour le roi d'Afrique akobeta na kati orchestre Affaire, mais Frère yo obete mpa na ye. Bachange histoire te. Eh, siko mpo na kokiba sibitima oke poto oyo ekuna nde babaka le malin ne veut jamais seul. Mwana no akangisi akoti bakala so vane no ya Kisasa. Président babili kuna, Bili alingaka apesa mbote, tolali tolamuki yo dynastie, Bili alingaka abwaka Wera, baboyi libanga wana edina. Pourquoi kaka clan Wenge wana? Héritier to Torino ya tembe na Fabrigas mpe na kati ya avion bakara ebetami wana, eza 48 ya su 12 te. Héritier aza so na niveau ya bato te. Héritier aza so na niveau ya bato te. Ngai azoyi biso kotia kuna Héritier na babashe na bango wana te. Mbote, mbote, bonane, bonane, bonane na Chantal ya Nzambe TV. Tos'abonner massivement, toliker, tocommenter, topartager. Eza ngai ya bino, la Cléopâtre de la presse congolaise, Samigra Amba. Nazaka na ifengonia mpe ya wuli ya kopresentele bino émission na bino bomesa na baanalyse ya malonga, ya kitoko. Vraiment, bos'abonner massivement, boliker, bocommenter, bon, partagez. Là, je dis un grand merci à Montréal, Maslo Mambote, à l'assistance de Christelle Iboukou Balobi, image toujours clair, clair. Je dis un grand merci à Tendre Père Babi Kolela Kolamuka, Ezali Nzambe, Ako Bombaka Biso, Kotisi Biso Lisusu na 2023, tolobaka lokumu mpe masanjoli ezonga epai na ye, parce que ye nde kolo ya pema, ye nde akobatelaka biso. Je dis un grand merci aussi à Mayende la sublime maman Chantal, ye nde pumbu motema bato ya papa Joseph Kanda Peti. Balobi Charles, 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 Charles Pumbu, le jeune millionnaire, le lion de la tribu de Juda. On est là, pourquoi pas DJ Overdose, hein? John Cash, John Cash, John Pumbu. Pourquoi pas aussi balobi champion Rodrigue Ibanda, champion Rodrigue Ibanda, mobali batu ya Mama Mina, Mimonisa 2023. Oyo na bosanite balobi Charles de Gaulle, hein? Ozoyokana te, on est là toujours ndenge kaka nalobaka, l'actualité nous oblige à faire des analyses. Na bosani te Merdi Caro Bébé la joie de Mayende, on est là vraiment mingi mingi, ba meilleurs vœux, bo supporter vraiment na janvier oyo tokopesa penza ba meilleurs vœux, ba mbote na biso. Na bosani te balobi maître Zoa Kabangu Champion Grâce, hein? Balobi yaya ya bato ya Elvis, bayeba te, bayeba te, toujours bakoyeba te. Oza vraiment awa, nalingaka bino nyonso mingi vraiment. Lelo naza na esengo, toza na Papi le Prince. Papi le Prince, na ye tokomeka mpe kobeta mingimingi actualité eza kaka ya Wata to Torino ya tembe ya Wata Martyr wana. Tokomeka mpe kobeta baactualité mosusu tellement alobaka bien. Balobi abi mikolo oyo Wata chou, ye moko alobaka yango bien. Montréal, si tu es même langage avec moi, ndenge kaka tosalaka, kotisela ngai Papi le Prince. Balobi alobaka nde mpenza molobeli ya Werrason, le phénomène, balobi Igwe de la forêt. Papi le Prince, meilleurs vœux, bonne année, bonne année, bonne année 2023, bameilleurs vœux na yo. Boni santé, boni makambo nyonso? En tout cas, merci, merci grand prêtre mère, bameilleurs vœux na yo, meilleurs vœux na bato baotala biso na monde entier. Taka 2023, biso ozwi grâce ya kotomba, biso bakoti te. Faut glorifier l'Éternel. Yango wana bakamoni Nzambe, Nzambe ajuste, Nzambe ayebi ntango andima kotia biso sika aza baprojet, donc aza baprojet yango. Ve nanga waseko abi soki Nzambe apesi yo provision, apesaka na petit. Donc c'est-à-dire que ngai nde bakoti nga 2023, seke ayebi na charge eza epa na ngai. Donc merci na ye, merci na bato baotala biso là. Na kozala vraiment bref, ya kobanda d'abord kosouhaiter mes condoléances na mon pote, donc mon ami Sankara de Kunta, oyo ton père de père, papa akufaki mpe à son âme, notre papa, donc c'est-à-dire papa Tungi, toperdaki ye. Bana tu ya poto. Le 7 déjà, bino nyonso bozwaki déjà adresse, bozala wana mpona kolela papa. Et puis le 10, biso awa na Kini tozala bongo na niveau ya GB mpona kolela. Puis le 12, ngai na Sankara toza na Mbanza Ngungu, donc mpona kolela na bana Mbanza Ngungu. Le 13 tokundi papa. Et puis ba bon rétablissement na mon ami Piroger, mwana mboka oyo awuti kobika. Et puis d'abord na kopesa d'abord bambote na boss na nga oyo azotala nga, ndi kaka pale Werrason, le big boss Werrason, aotala biso na motema. Masi Dejima Mpata, leader oyo aedika Baaméricain na Baaméricain. Lelo nakoma na baproblème sérieux na batelefone na nga, Banderteken, Bagoldberg, bakoma obenganga nde nini. Exaucé na Gladi baye awa, badistingue na bauniversité na biso. Biso bana na biso baodistingue te. États-Unis, tala sikoyo, bana bauti Congo bamolo Baanglais koleka na bato mo babotami na kati anglais na ndenge ya Amérique. Donc c'est-à-dire que eza nango makambo ya éducation, ndenge famille Makanda ekenda. Donc merci na Exaucé na Gladi. Nayesa bango botuna mpena frère Patrice, botuna ye Jonas Mbese, botuna Kinkoi. Donc na remercie susu espace oyo tovandi awa. Awa toza na salon Serge Bangala na Lemba, eza référence ya Lemba. Talaka salon Serge Bangala, ozomona salon eza na yo, omona mpena design ya Dubai, design ya États-Unis. Ozomona super aso ye ana collègue esika basikola bakar, omoni yango. Donc kutana mpena bango nyonso tout. Merci, merci encore une fois na maître ye moko, maître Jansi Kabongo, babi masina to eza nsima na ye, derrière ye. Merci à mon grand frère propre, honorable Timothée Chimbanga, le petit Sarkozy. Merci à mon grand frère propre, archevêque Bem Lobobo, monsieur Zéro Fainéant à Paris. J'espère que ba question eza, ba réponse eza. Baquestion eza ya ngai, baquestion eza ya ngai, baréponse eza ya yo, Papi le Prince. Vraiment, là j'en profite. Voilà, baquestion eza ya ngai, baréponse eza ya yo. Voilà, tozali vraiment, Papi le Prince, tellement olobaka bien. Là j'en profite de souhaiter mes vœux à Olivier Songanzila na kati ya Windhoek, balobi depuis Namibie, pur petit ya Willy Musheni, docteur Dieu merci Bokolo, papa na Prince Artire, mobala bato ya mama Aisha. Nabosani te Paka Bokolo, Pisco Bokolo, babi mikolo na kati ya Lwanda, bomesana na ye, vraiment ekosala malonga makasi ya. Nabosani te maître Christian Basansi, mon avocat de sursure, ya Nono Basansi, le millionnaire depuis Paris, hein, babi sans oublier la qualité de choix, Olga Bilepo Amba, molatisi na ngai ya sursure, maître Zoa Kabangu, ah, Elvis bayeba te, toujours on est là, vraiment pour na mesani na pur Roger mpona auti osala na émission. Papi le Prince, tobeta nanu année 2022 eleki ndenge nini par rapport ya Wenge Musica Maison Mère, Igwe de la Forêt? Tomoni eleki biso kaka boye, bafin de l'année bobinisi biso te, ezalaki dia quoi? En tout cas, merci makasi maman. En tout cas, année 2022 vraiment positif. Parce que la preuve, année tofêtons art. Tofêtons na ndenge Guinée. Na Guinée équatoriale, en tout cas, na minute, merci encore une fois na président ye moko, papa Théodore Ngema. Parce que moi, lelo le roi de France numéro 1. Mutawera. Ouais. Soki mpe tokende na ndenge boye, mwana classe. Donc c'est-à-dire Tika boye, Papi le Prince. Président Théodore Ngemba tawala wera. Ah, tika osekisanga. Nazoyebisa mama vrai, nazoyebisa mama vrai. Po moi bamisi ya Congo banga bameka mwana kati. Toke bien, le Prince. Olingai na banda te, banda oba baquestion eza yo, owelaki yango te, baréponse ebandi te, balukaka te, bokoluka bato. Oyebi 2022, 2023 naozongaki Papi le Prince ya 2000. Omoni mpena guerre oyo pene ya Wenge, donc tobandi Wenge mpena na ndenge mpena premier disque ya 98 ebandi, bapapi le Prince bayeba TV wana mpena da WhatsApp eza te, nene Facebook ya te, zombana internet eye te. So Papi abandi badémonstration, zombana. So bato balingi basakana na ngai, fo nazongela mpenza koloba oyo nazalaka nango na kala, mpo bamona nao nakoli te. Donc naza mpena mobimba. Ozali mpenza, Papi le Prince. En tout cas mama, nayebisi yo, Guinée nakoyoki koloba te, parce que moni na minute oyo ezosenga, parce que papa Fatshi bayebisaki vérité. Toyebi ke artiste ya numéro 1 Afrique na biso ezaka Werrason, le roi de la forêt. Mais tema botama na Congo edaka mpe biso kosedaka biso quand même paye mo mpe Noël mo boye mpe aki mpo fete mpe na ndenge ya Brazzaville, bona na ye na Guinée, oyo koya na mpe ake na Ngola, oyo koya na ke na Côte d'Ivoire, oyo na koya na Nigeria zoza, parce que baa mpe na devoir. Mais yo nde ovandaka nde na kati ya ndenge ya Kini. Le Prince makambu. Touti Guinée na ye sio so bon, omoni nga sikoyo tellement na resu na temps te nabimisa baprise lisusu ya kala o te. Tobetaki, tosalaki plein wana. Eza ba age na nga te, eza bana bakoko bakoko bakokololo na nga oyo lelo bakóma na monde baporte pas. Faut baloba bango, parce que tout le monde sait que quand on parle du plein, nous voyons directement Werrason. Faire du plein, c'est faire du Werrason. Donc émission tosala, soki ebeti bave wa, j'ai fait du Werrason. Donc Werrason, c'est faire du réussite. Zompane vraiment eleki bien. Toza déjà na kati ya Kisasa depuis avant-hier. Nde eza boye lelo, tout à l'heure soki tokabono mbada moko, biso direction mamo eza na kati ya répétition, mpo torépéta chaque mardi, mercredi, jeudi. Toza na Masima, toza juste na croisement Masimani Makasavubu. Torépétaka na 155 cours de grand wana epai ya te oza mbota moto aliaka dollar elala te. Ya te oza mbota so namoni ye, namoni mpena kuna so ye na 155. Omoni mama PDG doka mbala bimi dega na nde ya baje te, mpo omoni biso na 2023 te, 2022 te. C'est-à-dire quoi? Omoni tozali vraiment concentré, parce que fai tobimisela bango moko te. Moni ngai nasala 25 ans na boxe, nasala 25 ans mpe na kati ya judo. So na ngai na prisima na ndani ezali moko te. Surtout tomona problème ya koluka sikoyo nini tokobimisa comme ti titre na sele roi de moni ngai nde na boye. En tout cas na bamba nabeta 25 ans na judo, 25 ans na boxe, mais natika bunda te. Non, nazwa mpe combat te mpona pakola bato makofi yango. C'est-à-dire quoi? Pesanga grâce ya mouvement nga ndai kolinga ezala lokwa titre ya nini. Ay bon, totyango moko te. Ah, Moroto, maître Zowaka bango ayebi Moroto mpo ye wana maître judoka. Donc moko ayebi, talaka na minute oyo nde eza bo esika tosala awa, yebaka ke ntango bayoka Boyika, Boyika, maître Boyika, ye mpasa abouti oza na Boyika, Boyika basuccès to aya na awa otikala omona te. Mais grâce à Papi Le Prince, omoni Boyika, omoni ke maître Abogar, maître abunda na mindele, bayoka na basola mapeka. Maître mosusu oyo abanda kobunda na abunda ata na mondele te, abundaka peut-être motu mo bazali na kitoko mosi, motu mo abunda peut-être na bazali. Tala lokuta o maître. Donc c'est-à-dire que bao baza bamaître babunda loka bagi bajo lourd aya bamaître na biso baza na bacanada. Donc c'est-à-dire que yango moko te ezoya, tous les fanatiques ya Wenge Musica Maison Mère. 2023 tozobina Moroto. Bozala concentré, oyeke biso totravaka toujours na bino en communion. Moroto ezoya. Ezoya, Moroto ezoya. Dans toi bafan na biso tout, surtout oyo bino bosoutenaka le roi d'Afo na niveau ya WhatsApp, en commençant par les chanceliers de Werrason, eza DG pas Dr Igi Malongi. Et puis na minute oyo tobakisa su baclasse, atangi trop na vie. Et puis nde eza boye, nayesaki tiaka candidature, tozovote yo. Donc toza na ba les fidèles de Werrason na les intimes de Werrason, eza DG pa ye moko ya président Golf Kizola, eza mpe na Kisasa. Président Golf Kizola. Mpe nayebisaki postule na ndenge ya bakisensi kuna, tozovote yo déjà. Toza na formidable de Werrason, toza na président Mbila Kolo, toza na bapatuse Mabwaka na baniko Mundadi, toza na bacoach Nyama na Afrique du Sud, barosi Mokoko, toza na nouvelle génération badada Musinga, toza na ba les originaux de Werrason, toza na Fatou Bo Avida, bama Moniki na noa bapatu se Babwaka, toza na club de stars Odile Manzaka CP mwasi Nzambe. Tali omoni mbamo Elizo Bokata na mopanzi. Donc toza na les émissaires. Odile akima akimanga na émission. Te, oyamba ye, auti Guinée, oyamba ye, naoyebisa ye leki na ngai ya motema, yambalanga petite sœur kuna, bosala bémission. C'est-à-dire bino mibale boa mpe couleur moko, donc boyambana bena bien na ndenge ya couleur. Donc c'est-à-dire twana bango boye. Puis donc le 16 na le 17 oyo janvier oyo, toza bongo na kati ya Idiofa nde babaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc c'est-à-dire tokende mboka Lacoste, toke mboka ya Mpe bokende be botikala. Obi. Bokende bia botikala. Il faut nandima mpo nakende, faut nandima. Biso na voyage ezalaka yo nde faut ndima. So soki na moment oyo atokomi ba le 16 na le 17 ke ngai naza na baactivité na nga carrément, simplement na okende nga te. Mais soki namoni ke naza na nga na activité te, nde nakei. Po d'abord eza baférié, le 16 na le 17 eza deya baférié. Sikoyo faut so dépendre na nga Papi mona Wenge mpona pour t'apprendre. Sikoyo voyage yaka nini? Voyage biso omemaka na bafane zombwana yaka te, bapimeli mutu voyage, yo nde faut ozala ondima disponible akokende. Ndeti nga Papi nakendaka voyage soki nalingi. Tala lokola Héritier Watanabe, tout de contrôle, l'homme qui contrôle. Watachou. Watabebe, Watachou, Watabebe, Héritier Watanabe ayebisi nga le Prince, en tout cas nazokende Angola, naye kobeta. Tokende ko ngai se ah boss, est ce que oyebi bien que le 25 na fetaki na bana na yo te, parce que nazali na conseil no na stade? Siko le premier lisusu na fete na bana te, est ce que madame akondimela nga? Du matin. Ah, donc c'est-à-dire carrément kende na bato esengi bokende. Ngai nayebi bavoyage eza nango ebele. Tokenda biso parce que bato bazozela biso na baÉtats-Unis, bazozela biso na baParis, bazozela biso na baBelgique. Wata voyage ezala yango, talaka akisi nzoko akenda Poto mpo Wata mema ye. Te, omoni bavi na ye no akenda kuna lelo. Gwaka die ndenge Wata asala oyo esengi asala. Donc nayebisaki ke bavoyage ya nango ebele mpo ya ngai kutu yo mo oyebi. Donc nga mpena Wata chou, Wata bebe. Donc so nga mona oya donc mobimba nde mona yebisaki. Donc c'est-à-dire biso na maison mia bavoyage eza bavoyage ebele. Donc c'est-à-dire quoi, toza wana bana toi maison mère. Tozela moroto nkolo nini mpo janvier déjà yango. Yo mpe na miniti oyo, soki kaka na miniti oyo namoni wana mobali kaka apusani peme, azwa morota liboso. Na nde. Oyebi te, ngai nayebi soki nasala 25 nga na boxe, 25 nga na nini, na bunda te. So namona mobali moko azwa omekaka kwa mrio ka boye, azwa mpena morote mama pa na bene yango lokwa chaîne. Oyebi mpona kokanga lipungupungu soyi. Papi le Prince, comprenez Watashu, tobeta nanu lisolo ya Totorino ya Tembe, babi stade oyo makambo apamaka biso lisusu deuxième stade le 27 août awa. Tobeta no ya liboso eleki ndenge nini mpona Papi le Prince? Toto toto makambo ebandi, yo ningaki kaka nabeta bango matoto. Totorino ya Tembe mpo bolia mbongo makasi. Ayebisa président. Kolo Héritier kaka, Héritier kaka. Ayebisa présidentielle nde naoloka bato oyo ofuta masiko nakobare. Oyebi ye Papi le Prince, bosala yango mabe, me yo bafilmaka oke pa Ferre, bino baomosala yango boye ndeni. Ye akokai charge te, to takoki charge ya toto nakobanga ekomi lokola menace ya kokaba. Ah, Papi le Prince. Yesa bango en pleine émission ya toto. Namona bavideo okenda pa Ferre, ozolela, ozwi mbongo. Nasalela nyonso tout de façon azonga pembeni na le Rwanda foko comprendre. Nakenda bamonanga o TV ya radio te, zombana makoka charge te, toto akoki charge oyo. Nga nta namoni makambo wana ntango sikoyo na concert, mpo nga nayaki nabenda ye mpo aya kozonga na niveau ya concert oyo, ya concert na biso ya réconciliation ya 25 ans ya Wenge. Ya namona longo aza isolé. Ferre. Ferre namona longo aza isolé, nayakisa asala apusana pembe na bavie na ye mpo batia amata na podium wana mpo econfirme ke ye mpe azalaki na kati ya Wenge. Nabenda ye na ye. Ye moko nayebi te soki nini yango ezwaki ye mpo na koya vers bavie na oyo basala yo, mpo yo kosala bango te, mpo o 15 jours le roi d'Afrique obeta na kati ya orchestre Ferre, mais Ferre yo obete mpa na ye. Bachange histoire te. Siko mpo na kokiba subitement oke Poto oyo kuna nde babaka le malin ne vient jamais seul. Mwana no akangisa koti bakala so vaneno ya Kisasa. Batala babi oya motema mabe, yo mpe Ferre tomonoka boye lelo bomoloba boye. Voilà, soki azala na Kisasa angaki ekota makala nabokiseli oyo ya makambo nyonso. Okendeki kuna nini na Poto? So chance ezaki boswani na mutu te, mwana no propre yo bo obota atino makala. Na biso tosali nini? Tosoutenir ye, topesipesi ye baencouragement, tofortifie ye ti azali kuna. Naye otala sikoyo boye pa na ndula yango oyo oza no te. Sikoyo moto azalaki Héritier, tour de contrôle, l'homme de Obendi pa obendi bilili. L'homme de 400, toujours les rares, l'homme qui se rise à son nom, le multimilliardaire, livre c'est sterling. Aye papa chéri azwi na monoko na bi dernier fils ye yo. Le roi d'Afora, dernier fils ye. Soki bakolo Wenge baconfirme nga mbolombolo na kosala nini. Fo nasani na exécuter. Na otala bato bayaka basage, bamonaka deja liba liboso. Tovandi awa boye, ah, Fally Ipupa kla Quartier Latin, Stade des Martyrs. Classe ya Wenge. Tokombaki ete bato bazalaki sage, mpo moto akobundela biso na vie eza héritier na ndenge akila Wenge. Mwana nini ya liboso abeti stade oyo aose? Héritier. Choix est clair, bato wana bayebaka vision yango. Nayo comprendre, nazalaki na ngai rêve depuis kafali, nazala na ngai deya na héritier. Héritier atala baye apesi makambo, bandi komenacer biso. Jeudi babenge héritier, héritier afukama, héritier alela. Tanga première fois héritier alela, baonile conseil héritier. Ah, mafuti nyonso. Ah, banza héritier kaka boye, nzwa bayeba ete ministère présidentiel bapele bazwa na baministère na bango nyonso to bavandaka wana, bamobenga héritier te. Totikeli yo ezongi te dimanche, batali, ah, héritier so abeti ekosimba te, héritier so abeti ekosimba te. Baba bamimbula kini mobima, mbula ebeta, me na sadi mbula ebeta te. Oh. Première démonstration ya Nzambe eza ya Nzambe. Ngai mo nakangi yango boye, navandeli yango loka koka mo bote na nyokwa bagumbama, nasali mpe na tembele. Première kaki ya liboso nalongo nango na mako, deuxième leki nga awa ekokangelanga mpena. Bon, esimbi, tous les biloko to stade eziki na bitoto. Menace. Na bitoto bango, ngai nazomona awa biloko to esiki na installation to nyonso evide. Abi, ah, le prince, groupe électrogène basala mpwani, tobetala groupe nayesi bango, groupe batya groupe, tobeta ndulu. Anomona ozoka son kitoko, makambo to bato babimi na esengo na groupe. Tokufisa mutu te, yo nde ozalaki wana, elambano ebebaki te, telefone ekendaki te. La police emenace biso na trafic d'influence, mais bazwaki mbongo wana, billet mpo kota billet nobela yango nde batiai nini wana, ofo opesa na mofine mwa mille fois. Tala pauvreté ya Congo. Siko bato batoni bani, bango kotisa bango te, bokotisa banani? Namona bapolisier mosusu classe moins. Mpo samedi topesaki bino bajournaliste déjà babadge oyo ya presse, mais naye mpena nakuti batelemisi mpena zotali bavideo na nga ti naosala yango en pleine porte yango vie na nga. Moto bayeso presse, nayeza mpe na polisi wana, yo moto aza journaliste, moto yoka azoba falaka loba ya journaliste, aza presse, oyebi teke presse eza journaliste. Donc oseki classe akenda na ye te boye ndenge na loyenge. Ok, presse eza quatrième pouvoir, okotemisa ye te. Donc yebi te presse, donc c'est-à-dire ozomona makambo bo emo tomonaka yo moi papa Fatia bake moko ekufa kala. Donc c'est-à-dire que bokosala nyonso. Thérèse a déjà mabe, ya mpenza mabe yango moni. En tout cas, merci encore une fois na Héritier Watanabe. Depuis histoire ya misiki ebanda, moto azabeta bango Héritier tia bango na génération na bango bafali. Wenge, à part bavieux, tolongoli kaka baclan Wenge ya bavieux. Totie bango nyonso tine babanda, banda opoka, basangana, bakende boye. Seul musicien abeti Stade Martyrs na deux albums, Héritier. Il avait promis, il a réalisé. Toto moni yo na vie na yo, ye bozaka molongi. Et puis so olandeli mwana mobali wana, makambo ne to esimbaka aya na Wenge, bato bazolinga ye makasi na bamusicien bango mona Wenge babwakaka ye na badédicace. Nazo sozo comprendre, babwaka ye. Amata na Zénith, bila ganga Héritier, tobeta disque mao bila ganga Héritier guti le prince ayo wata bambombombo. Donc c'est à dire que na bamusicien bafai na ye balinga yaya. Yango moniki aza le seul musicien oyo awumeli epai le roi de la forêt, donc azwi tous les secrets, donc aza lelo oyo rate te. Apaka prise bona se prise bombela, parce que omoni maître akopesa tano na neuf po bombela moko, parce que wana ezalaka mpona bimisa yango na awa, eyaka awa. Yango moto ebombaka makolo, kobanda mona makolo awa, ma awa efo yasani na bomba yango. Toto atoka towumela na toto yango moi. Toto alobi le 27. Deuxième concert 27 août, sozwaka epapi le prince oyo nasali bino promotion nasali na boyokaki wana yango wana ba 3 semaines avant concert nde nayaki. Bobandi da promotion vraiment ya le 27 août. Yasiko naye na bandi na ebandeli ya janvier mpo tokoma août, siko bino bobomona makambo nini nakobimisa. Nabimisaki bino wata chou, wata bebe, nakobimisa bino na baproduit, basavon oyo héritier kobima na moni bagamme. Tala, so otuni, omoni DJ Mike Bangala, bolamu eleki ebele, akoyebi biso. Ngai so nabandi koinvente mutu, yango epesaka kanda. Bato afingaka bato, boluka mpe bino baporte mpona bino se bainvente bino. Déontologie journaliste eza biso boye, l'information sacrée, mais le commentaire libre. Donc je suis libre au commentaire mutu oyo ngai nalingi. Soki mpe yo oza na besoin bacommenter, luka yo te. Ndeti mpo na héritier, nakoloba fort, tuna mamulo baleki na ngai oyebi so. Donc nakozongisa belaki papi na ngai ya kala, papi oyo akenda kosamba na papa chéri na 2002. Ngai sikoyo nakozonga bongo. Obeti sola papa chéri, oyoki balle de match na nde nini to? Toboyaki kobimisa, toyebi te. Non, papa chef abimisa parce ami personnel ya le roi de forêt, fa abimisa biso toza 2023. Papi akende pa magistrat kenekene numéro 1 ya grande instance, akenda kosamba. Nga samba mpena na papa chéri na 2000, oyebi wana na galerie la fleur, biro na biso ezalaka kuna. Moto ya liboso wana ml na bamisien, c'est papa chéri. Epanzana kuna zombwana bitumba, bamaître papa chéri, bamaître ya le roi d'Afrique, ebanda de 18 ti 22 heures. Moto akita général house à l'époque, azali général te wana époque wana. So otali maison mère, séparation ya Werrason, le roi d'Afrique, wana papa chéri ekabola bato ntina gouvernement, ntina na bambila. Omoni mpenake koto papa na biso Raus aza kuna avant koma général, kota ya papa chéri. Otali koto mpe à son âme, notre colonel nani van mobala mama sika loboko oyo akufa kote. Omoni lelo général na biso oyo papa Silvano Kasongo, naye te. Soki ombana osanti mpenake makambo esali nini, séparation, bamajor Alain Kazadi. Donc omoni mina boye, nayebisi yo siko bato bosakana na ngai. Moni conseil ya toto ya tembe ya tour de contrôle wa le 27 août, naozonga papier boyebaka ngai ya kala. Papier oyo mpe nazali mpena so totelemi, totandani, sanga atelemi awa, papier atelemi awa, mbonzo atelemi awa, zobozi mpe atelemi awa, wana tobimisi mosaka atelemi, Roger Ngana. Tala, naka mpe omona nakodukelo na bouchon mpona kolakisa oka mpona démonstration. So biloko wana ezozonga siko mpona kotravaille na façon moko. Po fo tonda turo pa martyr wana wata fo tondisa yango. Makasi, totondisa makasi. Piaka ezalaki. Toboyaki nde moto akufa, mpo toza na besoin moto akufa te, parce que déjà kuna na ese bato bakufa. Mbula ebetaki kuna, ekabola biso. Ntango ekabola, tokoma pays toza na mboka moko, mais Matadi ekomi mosika, biso mpe naki mosika, Matadi Kibala. So biloko ekota ndenge nini? So héritier mpe susu aboma bato, ata yo mo oyo na concert afali babi moto atu bakufi, héritier so bato bakufi kama eloko mosusu esama su na stade te, mpo ekoma lie mo bayebi ke concert, mpo moto alingi abeta mpe na nsima te, mpo so moto abeta na nsima te, kuna bato bakufaka naje soza kombana elingi ekoma nde bongo. Donc c'est il faut respecter Wata ndenge asali ke yo elambano ezwa salite te, obima ya stade bongo. Mais bato bakolobaka Papi le Prince ndenge alobi abandela stade, seke amoni bafaillite eza ebele, yango alobi te abandela vraiment tour oyo, asalela yango promotion, mpo wana ezalaki kaka alali alamuki obeta le 25 décembre. Te, eza sikoyo bato mito ebeba moi, bato mito ebeba, parce que biso moko na maison me tobeta 4 stade de martyr. Sikoyo esa biso ni ntango tobetaka première, deuxième, obaki le roi de France akenda obandela, papa chéri abeta 3 Congo tellement bazanga na bango mutu yango Zénith de Paris tobeta combien? 4. Donc comprendre ma Zénith, so mpona nini Zénith ekoloba bongo te, bayaki kobandela deuxième. Eza baconception ya Congo. Omoni papa na biso akufa nani, papa nani, papa Rochero. Abeta Olympia 27 fois. Aye pena lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Bayeba ise ozobandela. Eza conception Congo bayebi na bango makambo. Bayebaka bote. Oyo na bango bayebi te kolo ba réponse aza na ye. Bana kanzaki te azaka moto akoya aloba na ye. Boninga sobe loyika makambo hérité. Ngai naza ndenge nini? Ngai naza oyo babenga yango affectation internationale. Héritier asali kani abanda kosalela kosala koya epa le roi kosala nyonso nde aye kosenga mpe lisusu epa le roi d'afore papi aya koloba mpo na promotion. Donc na affectation na ngai teme eleki makasi trop. Ozimba mo charge wana considere yango makasi. Tozalaka na yo ti affectation eza masala nga sanga dekunta alobelaka masala efali ya mida fasi na ye affectation epa fali kongan epe héritier faire epe zomba faire epe akovanda mpe boye na conseil nde totindi mpe peut-être sediko banda oloba eza bama affectation so yanga nde eyendeki kilo makasi sikoyo yanga epesaka bato nyonso tout donc double zombal moni so tuni lelo bamaître ya nini ya sika te na en tout cas bon retour au pays, ba CG Junior Katakata, en tout cas bon retour, ba Dota Pichu Musungu, ba Papi Mvula, hein, ba Sony Kamanda, bayeke Papi le Prince. Yesu abimi na likambo ezalaka deux problèmes, il faut mokili esani eningana. Tuna baleki na bamamulu bato vana na bango avant koma journaliste vana na bango na maison mère bayeke na bolaka morceau na boki ta ata na ye moventu aza so apeti wana juste basala ye ndeni. Papi le Prince. Moi vivant. Papi le Prince, tolobela lelo, il faut qu'on se le dise que clan Wenge ekomi mbutu mbutu makasi. Tolali tolamuki sele yo na Bill kuna, Bill alingaka pese mbote. Tolali tolamuki yo dynastie. Bill alingaka bwaka wera baboyi libanga wana. Eh dina pourquoi kaka clan Wenge wana héritier to Torino ya tembe na Fabregas pe na kati avion ba carré betami wana eza 48 hein sous 12 te. Héritier aza sur na niveau ya bato te. Hein? Héritier aza sur na niveau ya bato te. Ngai azoyebi biso moko kotia kuna héritier na ba na bango wana te. Kotia bango na ba te héritier niveau kuta okipe mutu te po makambo héritier aza nango. Ah, ezaka na charge héritier aza nango. Charge oyo monene bino momona ti na concert le roi d'Afora ya pesi 50 dollars biso 10 dollars na tongo misalela ti 40 dollars kopesa kolia na bato te aye bapesi ntaba bomona makambo bongo bomona héritier bozongisa biso baya pasi nsima ya baguerre ya pamba eta baza guerre ya mutu te aboyi na ye abi prince nalingi te nga mpe nayebisaki ye toto tobo tobo ya pasi kokabela balinga succès c'est ça pasi ya soso succès na tokokabela na lwenge te to bakenda kobanda makambo nini na bango na dynastie na bango se bavanda kuna nde basololaka babetelaka bino to baya kobeba nde bangi bayebisa bino bakosilisa kaka to baute kuna biso kaka makambo wana kaka esika bowutaki nde bokosilisa yango ata bobo moto asala bino moto abanda kobwaka bino tobanda intervention rapide omoni ye moko le roi devant bino Frère et chair de poule, voilà comment tu as grandi. Donc, ça, vous avez moi, ogandi. Petit nanga Bill Clinton disait de pouvoir ne monase. Mutafula bino yana, c'est le Oscar mwana maye, mayele. Emele ya très sage. Mutasala bino yana, bino ata bobwaka, bobwaka te bobona bino bobwaka. Est-ce que le roi de France a besoin de libanga na bino? Bino bozala na bino bobeta na orchestre le roi de France, est-ce que yaka bobeta na orchestre na bino? Donc, sikoyo babandaki, toboyi, tuna DJ Mike. Bangala akoyebisa yo bolamu eleki ebe ebele abeta trop soki asimbelo miziki DJ Bangala tika pardon yo na ndima na confiance na première prise donc c'est à dire que soit bando beta awa le roi d'Afrique aza mutu teke bokoyebisa ke po otala omoni ndako ya Werrason evanda awa ekenda Kiba te ekenda Kenya te eza na de la paix na ma campagne. Soki yo omoni ke yo ondimaka le roi d'Afrique olia na ndako ya le roi d'Afrique mama Sideji Mampata alamba fufu na zika mpo na bino na biso tu awa mais auta États-Unis awa moto akende otale nani héritier botika kokende kuna te siko boya boflate bato na ndenge ya maloba na bino mpo fanatique ya maison me akotela bino mais bodeme boyabe na bavoiture bodema bokende kuna héritier asali akende ese héritier esali. Elongolaki héritier, epesaki chance yango mobeta basade. So bino bato bosa fier, ata stade oyo kaka ya 20 mai bokoma yango. Charge. Kaka même entraînement na bakande ebele na batravail ebele. D'abord mpe mamonga aloba mpo na héritier, ezo oyo bacharge nango mpo héritier emérite te. Naloba makambo bato mosusu bayeba nde baosisa makambo na bango. Bayeba nde baosisa. Lelo Ferre Gola sopa ye asengi bino epa Igwe de la Forêt, bokoya mpe? Soki asengi. Promotion po epe stade awa. Soki asengi, biso todépendaka epai ya président na biso, le roi de la forêt. Ntango olobi ke papa, naza na besoin nabeta stade, ezosenga ngai zompana promotion, parce que bato basala bastade eza te ke kaka ezalaka baporte parole. Esengaka na bajournaliste ya bino mpe kosalaka promotion na babengaka bino mwa eloko epakolami de façon ke bosala nini, bosunga artiste. Communication. Communication nde ezokende bien. Soki osengi nga na ndenge ya communication, suis pas ton travailleur, po tokabwanaka, aza na kati ya benzo mpe ofuti cachet zombwana na nga kinasalelo makambo natali sikoyo wata eske tosisi nanu. Wata chou. Wata bebe. Bebe. Ata yo moko yazobeta vent wata sikoyo eza le 27, ata yo moko, c'est-à-dire contraire. Contrat na wata. Parce que yango nazotala, bon, wata peut-être akolinga pe te, parce que contrat ya bato ye moko fe kuna bakenda basambaka bango na Kofi kuna mpona makambo contrat moko atikala soki na Papi Prince, bagolo bayelo baboyebi. Kasi bango ndeti bango bato baluki te, baluki ti kofere makambo. Nga kutu batala ata bolingo na nga te na ya omonanga ntina rêve. Yo na mamu na rêve. Ezwilanga problème na orchestre, bakenda kotonga ngai ke nga na sopi, faut basuspendre nga, nalongwa. Bayebaki te. Degré ozala kokumisa na nsimbongo. Bamonaki yango te. Bagolo bakanisi bayebi koloba, nzoka badémon baza na vie. Tala, yo ozomona héritier, omonaka héritier, obengaka koma héritier. Héritier nde aza na, nayebi te, toto kosika nde eza kanda nde yaka makasi. Mabe Papi le Prince, yo na Pi Roger, mikolo ka to torino ya tembe. Efo ndima mibala boye, efo linga nga mobala boye, mpo moi so nalingi oyo nakoza mpena na amour na yo. Donc c'est à dire que biso tokenda mobimba, tolinga kotika ndamu te. Monde moni mpo na héritier, tala, nazoyeba te sikoyo bato yango mpo baya koyiba ngai na mamérite, bafuta nga ko combien mpo ya toto eza kutukutu yo te. Donc soki navandi kaka boye, koboyeka soki soka telefone kaka sikoyo, nabi oh, boss life oza oyo te na tolanga sikoyo, ça va, zanga dem nini, nakoma na tosola mwa moke ndeni toso ndeni, ah, nakende nakope mo boye, oke bo ndeni epo azopesa biso mbongo na maboko te, na baenveloppe ta degré. Donc c'est à dire mpo osomba ngai pa eza mpasi. Nga basombi nga biso, basengi biso. Wata asengi mpo asombi biso te, asengi biso mpo ya papa na ye. So yo oya kosomba ngai mpo awata na ndenge nini mpo ye asengaki zombwana? Donc c'est à dire il faut ye mpo atoto osenga mpe. Papi Prince, bon, makambo en tout cas tokomi na biso kochite vraiment. Un mot de la fin mpo babi mikolo toto kaka, mais il faut féliciter, c'est un homme à féliciter, a mobali ya na Wenge wana. Vraiment, histoire ya Wenge, héritier tika l'histoire. Après Fally, héritier abeta na Martyr. Numéro 1 wana, bango bato bakomi bana souvent le guide, bana mabata nde tosala lekelele. Ferre na nsima. Na nsima bango to ata atoye na mami wata, atoye na stade na mami wata, atoye na Jésus Christ, baiso ozaka na bazaka na nsima. Suivez le guide, oboya ndeni histoire bachangeaka te. Donc merci na bana nyonso to maison mère. C'est-à-dire que déjà toza na kati ya Kisasa nde tobaka chaque mardi, mercredi, jeudi, toza bongo na 155 coup degré pa ete oza mbota moto aliakaka dollar mpe na elala te. Donc toza wana na masimani makasavu, croisement masimani makasavu, boye bokuti biso wana nde toyebi kaka moko te. Ezwa 2023, boyoka kocomprendre yango, boyoka mpenza bamisien na bino, boyoka baanimateur na bino. Et puis le 16 na le 17 toza bongo na niveau ya Idiofa. Donc toza wana. Et puis bon retour au pays à Toto Lina, donc ya moto na tembo, tour de contrôle, awuti koningisa Angola, aye aye. Donc tout à l'heure soki nalongwa na okende kuna, est ce que bafuta lelo yantana? Papi le Prince, vraiment, esepeli numéro ya téléphone. Donc boyebi leya nango mona, parce que le 27 towana mosala makasi, nga na Pi Roger, faut tobanda travail ti le 27. Bato to balingaka Papi le Prince, olingo obenga ngo, finga ngo, eza kopi na nga, tofinga etali ngai te, mpo ya osimba oyo soki koleka na oyo koloba wana. Donc code ezala komba mwana nga, kobeta 243 te, betaka plus ya Wuli Musheni 97 067 16 44, soit plus ya Wuli Musheni 89 99 55 194. Là, na profité directement occasion na remercier mon grand frère Pop na Paris, archevêque Ben Lobobo, mais c'est zéro fainéant, honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy, Bruno Lubika, mbongo propre, mbongo propre, Bruno Lubika azali en États-Unis. Na remercier ya Wuli Pensemi, yaya vraiment ya baleki, président d'homme na Lille, napesi yo bambote na mosika sika ozali wana. Apesi bambote na nga makasi na ya Garin Kumbu, na ya Roger Mvumbi, na Akim Prince de Lausanne, na ya Wilio Pelela a Mutetelo Japon na kati ya Dibia, na représentant vada ba panneau solaire na Congo, MDD Business Fiso Ituku, Empereur JP Lumbala, nakobosana yo te esika ozali. Napesi su bambote na nga makasi vraiment na bana na ngai, bébé Fatou, Prince Lay, Ben Musheni. Na remercie espace toza awa, toza na salon Serge Bangala na Lemba, toza donc so boye bokuta biso. Napesi le véritable déclarant ya badéclarant nyonso tu ya Ngola, moto aleki bango nyonso to boyebi, badéclarant tu batiaka makele, bangungi banini, moto azalaka moko aleki bango, le boss Pablo Kini. Boss Pablo Kini, motema mama na biso Poupette Kini. En tout cas, boss vanda nao, moto wa kopusana te, mpo Papi le Prince esi na ye, nazongeli déjà kala na ngai, bakanisaki ngai nakoli, non, nakoli te. Normal, mai makasi, mai na makila plan nayesa bino, nganga ta peso ekila ta opeso mibeko, moto aswai na nyoka, bando abanga parti moseleke te, mpo bato barasi moko. Avant de savoir voler, faut savoir se tenir debout, mais avoir des ailes, c'est pas suffisant. Tosala ngatie bacongolais te, mokolo balambaka soso, baluka cure-dent, mais mokolo ekoma ndunda, bakomisala elenge. Voilà, Papi le Prince ekendaka bongo. Balobi tosabone massivement na Chantal ya Nzambe. Bilenge ya boye bokozwango kaka na Chantal ya Nzambe. Mayende la sublime maman d'amour, je t'aime beaucoup, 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 vraiment. Un grand merci à Montréal, hein, balobi Maslo Mambote, Maslo Mambote, image toujours claire, à l'assistance de Christelle Ibuku, balobi image toujours claire. Na bosani te mon fils Chrismi Mavungu, mon fils Light Tandu Bokolo. Ah, la linga bino makasi, pourquoi pas Gra Gra Grali, ma fille, je t'aime beaucoup, beaucoup, je t'aime tout le monde. On est linga Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise. Nga pe na kolinga yo, so po linga nga te, ah, yaka yo na Nzambe na yo, ah. Sinon tosabonner massivement, massivement, massivement. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année na babone na biso. Bosabonner, bosabonner massivement. Bisous, bye.